Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la l'amour, c'est vous des bolingo, surtout ya vie de loin na Justine Mata. Ceux qui bolingo eza bolingo kufaka nango te. Ata soki leo eleba ekoti bolingo ekufaka nango te. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chères connaissances, yalelo vraiment na meme libino couple du moment, couple moko kitoko. Bino mo déjà bota la bolingo nde bolingo bandeko na meme libino vie de Luana Justine Mata eza ya koinda la famille. Avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo, en tout cas na osenga na batu oyo nyonso tout, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne à analyse, chaîne moko kandenge ezalaka ba information moko ya kitoko ya ba toli pe ya ba conseil. Bon, s'abonner massivement. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. Et kosala biso oyo tolobaka tellement chaque jour tokos makasi. Bandeko bolingo nde bolingo, place penza bolingo ezalaka bomonango. Bomona penza ke place oyo bolingo eza, place oyo pe bolingo ezate. Eza na mabala lelo ebele to mona. Omona batu mosusu na ba réseaux sociaux penza o tali bango lobi bao balingana, balingani makasi. Mais kota penza na ba vie na bango, to kota na bandako na bango wana nde okoyeba ke batoyo ezala nango kaka bolingo ya ba réseaux sociaux. Batu mosusu omona bango na ba réseaux sociaux te, okomona bango ata mukete. Mais kota na ndako na bango to na vie privée na bango, wana ko comprendre que non batu o mibale balinganaka pas possible, bazalaka na bolingo penza ya solo. Ezala mwa bongo lelo penza eza couple ya vie de loin na mwasi na ye kitoko, mwasi ya taille, mwasi moko nzambe balobaka bongo. Lelo to lobela bango bandeko ebele elobami na ba réseaux sociaux pour na vie de loin na mwasi na ye. Oh, mwasi abimi na ndako, mwasi kindumba, mwasi boye ebele bandeko elobami. Batu ba finga mwasi ya vie de loin. Batu ba saboter, ba dénigrer na niveau moko pas possible. Mwasi mabe, boye. En tout cas, na batu ebele ba sala ba émission, na batu ebele total ata na ba Facebook, total ata na ba TikTok. Batu ebele to mona penza te muto ata moko atelemi ko défendre mwasi ya vie de loin. Ebele ya batu ezalika kofinga. Yango tomona kata na vie ya lelo, soki mwasi na mobali babalani eke kosala ke ezo simba nango te, libala ngo ezo simba nango te, il faut ba divorcer. Ebele ya batu bandeko bakondanaka nde basi. Omona kake azaki mwasi mabe, azaki mwasi impoli, azaki insoumise, ata soki mwasi azalaki o babengaka mama patience. Abandaki na eko supporter na ndako ya libala. Azo supporter infidélité ya mobali, azo supporter peut-être chômage ya mobali, azo supporter mwa makambo kili. Mais jour kaka ba o décider que non, to divorcer. Mokili mobimba ekondanaka mwasi. Soki penza na makambo yo toloba nanu, to kota to zonga. Soki ezalaki ke non, vie de loin de aza infidèle. Bandeko, ebele ya batu balingai bakota te pona osala ba émission et lingaki ezala nango kimia parce que eza mobali ata soki ezali mabe ya ndenge nini
bakotelaka ye kaka. Mais soki ezaka erreur ya mwasi bandeko, bomona bamakambo ekobima kili ekobima pas possible. Batu nyonso balobela mwasi mabe, mwasi ndumba, mwasi alingi aboma mobali, ezalaka bongo. Mais ya mobali batu balobela yango te. Wana eza constat osalaka. Bandeko oyo eza ba video ya Vie de loin na mwasi na ye Justine Mata. Eza kutu na ba video mosusu ezalaki ya 2020, eza na ba video mosusu ezalaki ya 2021, eza pe na ba video mosusu ezalaki nango ya 2022, fin 2022. So ibotali couple oyo eza couple moko balingana makasi. Bolingo penza ya solo eza. Vie de loin aza mobali moko alingaka. Aza penza na bolingo ya solo. Bolingo o ezalaka sincère. Aza mobali ya bolingo. Parce que toyebi ki eza na mibali mosusu bandeko. Bazala na baona bolingo te omona bali mais tata salaka ba moi ba jeune mwasi na ye surtout au milieu des gens ebele ya bato moni kaka ba sérieux moko boye, ba charisme moko boye. Mais avec ba Vie de loin oyo, totia nanu ki comédien à part. Aza mobali moko ya bolingo makasi. Donc bolingo na ye azolakisa ngo place nyonso. Place nyonso azokendaka azolakisa bolingo, azolakisa keno alingi penza mwasi na ye. Na otala pe mwasi na ye bandeko, mwasi na ye pe aza mwasi ya bolingo. Aza penza mwasi ya bolingo makasi. Alingi penza mokili mobimba eyeba ke ngande Queen Mada, ngande mama na bango. Aza penza mwasi ya bolingo. Ya bolingo makasi, balingani makasi. Toyebi ke na bandako nyonso ya mabala. Bamakambo penza ezangaka te, bamatata surtout ezangaka te. Surtout toloba nani ya bastar na biso. Ya bastar na biso ndezalaka somo. Omona ka mwa problème ya muke. Bala moko ebimi na ba réseaux sociaux. Mwa problème ya muke. Soki ebimi na ba réseaux sociaux bandeko. Ekomaka problème moko munene makasi. Façon bako développer yango ekozala somo ezala bongo. Omona peut-être mobali akangaki eka na message pamba na téléphone, peut-être sololi kana ex, parce que toyebi ke ata biso basi ata mibali mutu nyonso tu jalousie ezalaka. Soki ka ozaki na mobali na yo bosi bokabwana Nzambe asali yongolu obali to babali yo. Sikoyo soki partenaire na yo mobali na yo to mwasi na yo akuti message kaka ya ex ata kolobaka bonjour bandeko lelo mabala ebele kufa kapo na bongo. Mobali akuti na téléphone à mwasi ex akomeli bonjour, je voulais juste te saluer bandeko bala moko mobali a déclaré divorce. Siko toyebi te peut-être ezalaki nango ka message mobali a monaki to eza kaka ba mupepe ndenge tambolaka bandeko eza somo ba mupepe ka ndenge tambolaka et tamboli nango ale et komike non moi c'est Vie de loin azobima, moi c'est Vie de loin comme na azana ex na ye bazobimaka. Donc retrouvaille na mobali na ex na ye ba makambo kili yango na pesa conseil chaque jour bandeko. Mariage ezala eloko oyo ezalaka combattre. Donc soki ozwi bitumba na ebandeli ya mariage na yo dans ba préparation na yo to bandana na nini na jour kenda ko pesa enveloppe pa ya ba parents. Tant ya prédot, tant ya dot, le matin à mariage ba préparation à mariage. Soki nanu ozwi bitumba te yeba ke na ndako libala e ozala somo ezalaka bongo. Mariage ezalaka combattu, ezala ya ba chrétien, ezala ya ba païen, ezala ya ba star. Mariage nyonso to ezala combattu. Yango ezalaka bien soki ozobala, zalaka mutu ba prière. Ebele ya batu bakanisaka que non, soki na bali na nga na vaincre, c'est fini bitumba ekwei. Célibat ekwei. Na osambela lisusu pona ni peut-être soki na lingi na sambela, na osambela nanga kaka que Nzambe apesa nga bana. Ebele ya batu bakanisaka bongo. Et pourtant ce n'est pas comme ça la famille. Bitumba elandaka penza. Au monde abozaki na bino na mobali bien na ki fiançailles. Bozo solo laka soki bomona ni boye.
kosolola masolo nde masolo. Mais bokoti na ndako ya libala, mobala azokoka ko ceinture yo te. Mobala bando sala azobimaka na ye musala soki 16h. Akomi ndako soki 17h. Mais okomi ka na ndako ya libala, mobali a préféré akendaka ko passer banini baton na ye pa ya ba camarade. Au mona akomi kozonga ba 22h. Au sali eloko te, boswana kiti à l'occasion de rien ka boy. Babiloko wana nyonso ezalaka basini bandeko. Ba mwa signe ya mike. Soki omoni mwa biloko ya bongo déjà telema, zala concentré, bandaka ko prier, kozala na distraction te parce que wana déjà eza signe bazo signaler yo ke non munguna asi akoti na ye. Donc ezala mwa bongo bandeko. Botia ba commentaire bandeko, bo continuer ko partager. Donc to solola moko ya kitoko, mwa conseil moko ya bien. Ezala ka bongo. Donc ezala mwa bongo la famille. Bitumba ya libala etika ya biso te. Place nyonso ezala ke batu mosusu bakanisa ke non bitumba wana ezalaka na Congo te, ata soki oza na poto. Bitumba elandaka ata soki oza na poto, oza na Europe, oza wapi, yeba ke bitumba ezolanda yo. Ezala bongo. Donc prière surtout, kotika nzambe te, kotika via prière te, kotika penza via prière te. Ata soki omoni ke makambo ezotambola bien na couple na bino, eza na batu mosusu soki amoni makambo nyonso ezotambola bien akanisi o c'est fini, biso nde tokomi bokomi te, parce que eza na ba plan mosusu au diable azo préparer, eza na ba coup mosusu au diable azo préparer. Soki bokoti na ba prière, bo telemi surtout kana na vie ya prière, bomona ke ba makambo nyonso bo bandaka kolonga, ba épreuve moko boya mike to ya minene koya, bobandaka kolonga, ezalaka bongo. Siko na couple oyo bandeko, bolingo eza nango. Ezaka ba mwa matata ka ndenge kotaka na ba couple nyonso, mwa matata mike. Soki réellement toloba nanu, c'est que réellement mwasi ya vie de loin oyo ka ndenge zoloba make non azonga ni na ex na ye. Est-ce que vie de loin oyo alingaki andima kaka bazala ndako moko na minute okuta alingaki aloba te tokabwana na biso esila, parce que mutu nyonso déjà na réseaux sociaux ayebi. Mais pour le moment baza na bango ka ensemble, donc bazo mwa matata ka ndenge ezalaka na libala bako arranger na bango, ezala mwa bongo. Baza batu vraiment ya bolingo. Vie de loin penza alinga mwasi na ye, alinga penza mingi makasi mwasi na ye. Soki vraiment moteme si elingi, ata soki mwa matata moko boye koti, mosusu epesaka mwa kanda, pesaka kanda makasi, okomi ko sentir muto penza salinga boye, muto penza, mais motema pe ezoboya ko lâcher. Motema elobi te na otika yo te, malgré mabe na yo nalingi yo kaka. Ezala bongo. Ba o basi balinga penza, ba o vraiment ba yebi amour, ba yebi love, ba comprendre makambo oyo tozoloba. Donc boye baka ke via ba star na biso ezalaka bongo. Donc moi makambo muke kaka bala moko ekomi na ba réseaux sociaux. Mosusu ezalaka batu mosusu pe alingi peut-être vie de loin te, alingi asa la vie de loin ennemi na ye. Omoni kaka abimiseli yo mwa ba audio moko boye papa bokanisi ke makambo ezotambola eza makambo ya solo, nzoka eza nango lukuta, alingi kaka abebisa réputation ya moninga. Tomona ngo yango tolelaka chaque jour emono vivant na communauté na biso. C'est comme si mwa bolingo eza lisusu te, tolingana na biso te. Donc batu ebele balingi basakana mingi na ba réputation ya batu. Batu ebele penza balingi basalure ba réputation ya batu, et ce qui n'est pas bien. Ata soki olinga mutu te, sala ta makambo mususu, mais koya te ke pour que o salure réputation ya mutu te. Bandeko babilo mususu faut kotikaka, babilo ko penza mususu bandeko il faut kotikaka. Il faut kotikaka, et surtout babiso to sala ka émission. C'est vrai to sala na biso ba émission, mais ezala makambo mususu pe to o sala émission comme kotisa te, parce que ba information o to zwaka
eza na ba information kanisi ke peut-être information o penza eza information moko ya sole uti penza na source nzoka eza nde mutu alingaki ka abebisa réputation ya moninga ale a lancer penza ba audio eza wana ba preuve o ba video ba photo ye moko a mixer ba photo na ye ale aya apesi bino bokanisi ki eza matière penza nzoka za na ye na posa ya obebisaka réputation. En tout cas, prière na biso soki ya solo na couple oyo ya vie de loin na Justine Mata soki matata iza boyebaka ke na mabala nyonso matata ezangaka te. Mais ce qui est important ezalaka nde dialogue ya bino mibale parce que bino mibale nde bolingana. Bino penza mibale nde bolingana bino nde bosala ke bato ebele baya koyeba bino. Bino moko bolingana ki toyebi te place nini bolingana ki. Soki matata eza bo dialoguer bo arranger entre vous deux en tout cas ekosala oyo tolobaka chaque jour tokos makasi. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, nous voici vraiment à la fin de notre épisode de cet après-midi. En tout cas, to senga na bino kandenge zalaka na système bien na système surtout ya tokos makasi. Bandeko bo sala partage, bo sala ba commentaire na bino, bo tiape ba j'aime et ko sala biso kitoko wapi kitoko makasi. Merci beaucoup la famille. Bye bye et à la prochaine.